Vendredi, on n'a pas eu notre culte veillée de prière pour des raisons techniques concernant la salle. Mais cela ne nous empêche pas que na poko lelo to dédicacé dimanche culte la balbélève de la chose. Ceux-là qui retournent à l'école. Quand c'est Zamba qui est Nabango, parce qu'à l'école c'est un endroit public dans lequel tous les esprits se rencontrent, tous les esprits s'y retrouvent. Alors, si nos enfants ne sont pas sous la protection de Jésus-Christ, notre Dieu, alors ces enfants-là sont sensibles à ces esprits-là. C'est pourquoi nous voulons, ma soeur, mon frère, que nous puissions élever notre voix, dédicacer nos enfants entre les mains du Seigneur. Que lui seul puisse les accompagner, que lui seul soit leur couverture, que lui seul soit le protecteur. Parce que sa parole est claire, c'est lui qui se lève qui nous défend. C'est notre foi. Élevons nos voix et remettons nos enfants entre les mains du Seigneur. Prions, chaque fois quand nous faisons tel vapeur na koya na ensemble mungona azali kocha bakali na ye gauche droite azosala pona toya te ako créer ba situation oyo ezali kokumisa kombo na nzambe te mais neti akoki te koempêcher yo eke oye okomi na esika oyo tika ete oyo nyonso akotika na lisusu kosala nsima ya deja yo sokomi awa ezala nul et sans effet au nom oyo makanisi nyonso ya kokanisa lisusu après que deja osoleki étape oyo okomi awa nyonso ezala nul et sans effet au nom ozali kobondela nzambe na nguya nzambe na bomoi tozali kotika kite na biso na kati ya maboko na yo nkolo yesu tika ke ebandeli ti suka tozala na yo ozala na kati na biso mpo toyebi deja importance oyo présence na yo ezali kosala na bomoi na biso tika eke oyo nyonso ekosalama awa na mboka ya lelo ezala toujours accompagné par la puissance du Saint-Esprit ezala toujours kaka mpona kokumisa yo ezala mpona kokumisa kombo na yo ozali kotika lisusu
Psaume 33 au verset 12. Heureuse la nation dont l'Éternel est Dieu. Amen. Heureux le peuple qu'il a choisi pour son héritage. Alléluia. Laisse-moi te dire cette... Moïse lui dit, si tu ne marches pas toi-même avec nous, ne nous fais point partir d'ici. 16. Comment serait-il donc certain que je trouve grâce à tes yeux, moi et ton peuple? Ne serait-ce pas quand tu marcheras avec nous et quand nous marcherons, plutôt quand nous serons distingués, moi et ton peuple, de tous les peuples qui sont sur la face de la terre? Amen. L'Éternel dit à Moïse, je ferai ce que tu me demandes, car tu as trouvé grâce à mes yeux et je te connais par ton nom. Parole du Seigneur. Amen. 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 Amen, Église. Amen. Pour te protéger en chemin et pour te faire arriver au lieu que j'ai préparé. 21. Tiens-toi sur tes gardes en sa présence et écoute sa voix. Ne lui résiste point, parce qu'il ne pardonnera pas vos péchés, car mon nom est en lui. 22. Mais si tu écoutes sa voix et si tu fais tout ce que je te dirai, je serai l'ennemi de tes ennemis et l'adversaire de tes adversaires. 23. Mon ange marchera devant toi et te conduira chez les Amoréens, les Essiens, les Phérésiens, les Cananéens, les Éviens et les Judéciens, et je les exterminerai. Amen. 24. Si tu te prosterneras point devant leur Dieu, et tu ne les serviras point, tu n'imiteras point ce peuple dans leur conduite, mais tu les détruiras et tu briseras leurs statuts. 25. Vous servirez l'Éternel, votre Dieu, et il bénira votre pain et vos eaux, et j'éloignerai la maladie du milieu de toi. Parole du Seigneur. Amen. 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 Amen, Église. Amen. Amen, bana na Nzambe. Amen. Oyo toyoki ezali liloba na Nzambe. Liloba na Nzambe ntango ezali kobima mpona kohonore yango tozali kokende kobeta maboko makasi. Amen, amen. Amen, libota na Nzambe. Maboko wana obeti eyokani te. Beta lisusu maboko makasi pour la gloire de Dieu. Nzambe apambola liloba na ye. Amen. Nzambe apambola yo mpe ndeko mwasi ndeko mobali. Biso nyonso tozali kopambola nkolo Yesu oyo andimike ngai na yo na pokwa lelo tokutana lisusu na présence na ye. Amen, amen. Amen. Amen, Église. Amen. Amen, Église. Amen. Soki andimike ngai na yo totelema lisusu liboso na ye na ngonga oyo ezali hasard te. C'est parce que Nzambe oyo anamwisi yo na ntongo ya lelo azongisi yo lisusu pema na bomoi osali nzela oyo osali autoroute ti mpona oyo akokoma awa asali yo grâce mpona ovanda awa na minute oyo oyoka mpe liloba na ye. Amen. C'est parce que azali na un plan merveilleux pour chacun et chacune. Oh yes. Amen, amen. Amen. Amen, Église. Amen. Amen, libota na Nzambe. Nzambe oyo azali na un plan merveilleux pour chacun et chacune. Tika ete oyo nyonso abongisaki mpona yo, oyo nyonso abongisaki ke lelo mwana na ngai oyo nakopesa yo, nakopesa ye eloko osongolo,
eloko pakala na kopambola ye na boye na kopambola ye na boye tika ke nyonso wana na ngonga oyo etelemi awa tozali koloba ekende kokokisama au nom puissant de Jésus. Amen. Nalobi lisusu ekende kokokisama au nom puissant de Jésus. Amen. Amen, amen. Amen. Amen, Église. Amen. Zambe oyo totelemeli awa oyo toboni tozali kobina tozali koganga azali Zambe ya lobi te. Amen. Azali Nzambe ya lelo lelo. Amen. Nzambe oyo soki akoti kaka na bomoi na yo ndeko mwasi ndeko mobali ozali komona makambo nyonso ekongwami. Amen. Amen, amen. Amen. Amen, Église. Amen. Nzambe oyo tozali kobinela oyo tozali kopambola oyo tozali kosalela des kilomètres et des kilomètres. Nzambe oyo atikalaka jamais na nyongo ya mutu. Amen, amen. Amen. Amen, Église. Amen. Amen, bana na Nzambe. Amen. Nzambe oyo atikalaka na nyongo ya mutu te, atikalaka na nyongo ya mutu te. Neti atikalaka na nyongo ya mutu te, oyo nyonso alakaki yo, oyo nyonso alakaki bana na yo, tika ete na ngonga oyo ye moko apermettre ke totelema liboso na ye. Amen. Nyonso wana ekende lisusu kokokisama au nom puissant de Jésus-Christ. Nyonso ekokisama au nom puissant de Jésus-Christ. Ndeko mwasi ndeko mobali, on a compris que oyo nyonso tozali koluka de gauche droite, tozali kozwa kaka na présence na Nzambe. Oh yes. Amen, amen. Amen. Amen, Église. Amen. Neti makambo nyonso ezali kokokisama kaka na présence na ye. Ye ntango azali na bomoi na biso, azali kobenda oyo, azali kobenda oyo. Mapamboli ezali koya na bomoi na biso. Tika ete Nzambe wana oyo yo na ngai lelo toyebi ke non makambo nyonso po ekokisama na bomoi na biso, il faut ye moko azala na bomoi na biso. Nzambe wana akende kokota na misala na yo au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Nzambe wana akota na momongo na yo au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Oyo nyonso bandaki kozela depuis des années et des années ekokisama au nom de Jésus. Amen. Oyo nyonso okanisaka ndeko te. Oyo nazali na posa iloko oyo, nazali na posa iloko oyo. Tu n'as jamais vu ça s'accomplir dans ta vie. Tika ke na pokwa lelo na ndenge totelemi awa ekokisama au nom de Jésus. Ekokisama au nom de Jésus. Nzambe akota na bomoi na yo, Nzambe akota na misala na yo, Nzambe akota na kati ya ndako na yo. Amen, amen. Amen. Amen, ilibota na Nzambe. Amen. Amen, Église. Amen. Bandeko, Moïse avait compris que kozala na Nzambe ezali eleki makambo nyonso oyo tozali kosala. Amen. Parce que soki ozali na kati na ye, azali na kati na yo, ozali na présence na ye chaque fois, ezali komemela biso ba bénédiction. Oh yes. Ezali komemela biso mapamboli. Alléluia. Présence na ye ezali kofongolela biso nzela chaque fois. Amen, amen. Amen. Amen, Église. Amen. Yango nde ozoyoka Moïse azoloba soki ozali koya na biso te, elle ne fait pas partir d'ici. Amen, amen. Amen. Amen, Église. Amen. Parce qu'il avait compris que biso moko tokoki kosala nzela oyo te sans que Nzambe azala mokonzi. Amen, amen. Amen. Yango mpe bazali koyebisa biso chaque fois na lamentation que rien ne peut se faire sur cette terre sans que Yemei azala, sans que Nzambe azala mokonzi. Amen. Amen, Église. Amen. Amen, bana na Nzambe. Amen. Moïse a compris la présence de Dieu. Ndeko musala oyo tozali kosala bisika nyonso tozali kokende ezala na ndako ezala na baekole mpona bana bazali kokende toluka chaque fois tozala en présence ya Nzambe toluka Nzambe oyo tozali koluka yo na ngai mutu moi azala chaque fois na misala na biso azala na kati na biso totambolaka na ye
tout ça la makambo nyonso oyo toki kosala tozali kosala kaka na kombo na ye. Amen, amen. Amen. Amen, église. Amen. Amen, église. Amen. Nalingi koloba nini ndeko? C'est pour te dire que la présence de l'Éternel, présence ya Nzambe na bombo na biso ezali impératif. Donc okoki te, donc eza vraiment très très nécessaire. Ezali très très capital. Tozala na Nzambe chaque fois. Amen, amen. Amen. Pour la présence ya Nzambe, ba œuvre nyonso oya molili oyo Satan salaki, ba œuvre nyonso ana basalaki na butu ezali kobongwama eye na moi. Amen, amen. Amen. Avec la présence de Dieu, tant azali kokota na bongo na yo, ba œuvre ya mabe nyonso ana Nzambe azobongola moi ekomi ba œuvre ya malamu. Amen. Amen. Tozali kotala Lazare akufi abeli nanu bake kodenga Jésus-Christ alobi na koya eleki premier jour, deuxième jour, troisième jour moto aye kokufa bakamati bake kokunga. Amen, amen. Amen. Tango Jésus-Christ azali kokoma na lilita Lazare moto abandaki deja kolumba ba œuvre du diable. Amen, amen. Amen. Tango Jésus a commis na lilita Lazare, azoniseli ye pema na bomoi. Amen, église. Amen. Wana nde œuvre ya moi. Œuvre ya molili Lazare akufi. Tango Jésus-Christ azali kokota na bomoi na ye, mbala moko Lazare azongi na moki. Amen, amen. Amen. Amen, libota na Nzambe. Amen. Jésus-Christ bazali koleka na badisciple bazali na nzela, bazali kokutana na veuve oyo babimi mwana na ye bazali kokende kokunda. Amen, amen. Amen. Amen, église. Amen. Jésus-Christ akutani na elenge ye azoleka, bango mpe bazali koleka. Ayoki mawa, amoni ndenge mwana wa mama veuve abandaki kolela. Amen, amen. Amen. Jésus-Christ atelemisi elenge, apusani pembeni, asimbi cercueil mwana asekwe. Amen, amen. Amen. Wana ezalaki misala ya Satana. Jésus-Christ akoti na bomoi na bango, mwana oyo asekwe azongi na ndako. Amen, amen. Amen. Ndeko mwasi, ndeko mobali, tika ete oyo nyonso ekufaki deja na bomoi na yo ekende kosekwa na pokwa lelo au nom de Jésus. Amen. Oyo nyonso ezalaki ya kolala na bomoi na yo esekwa au nom puissant de Jésus. Amen. Biloko nyonso oyo ekufaki na bomoi na yo esekwa na pokwa lelo au nom de Jésus. Amen. Amen, amen. Amen. Amen, libota na Nzambe. Amen. Amen, le peuple de Dieu. Amen. Moïse avait compris que nzela oyo tozali kosala, nous devons marcher toujours avec l'Éternel. Nzela tozali kosala ezali mulai, il faut totelema. Tozala Nzambe liboso biso na seba tozali kona. Il faut azala okati na biso. Amen, église. Amen. Amen, libota na Nzambe. Amen. Nzambe ayebisi na Moïse, nayoki makambo oyo lobi, otrouve grâce liboso na nga, na kotambola na bino na nzela tokokende. Amen, église. Amen. Bila kozala na bino. Tango tozala kokoma na Exode 23, Nzambe azali kopesa bacondition ezali. Église, amen. Amen. Amen, bana na Nzambe. Amen. Amen, église. Amen. Condition ezalaki kaka na il faut kotosa mibeko na Nzambe. Il faut kotosa mibeko na Yahweh. Il faut kotosa mibeko. Ezali condition mosusu ezali te. Ndeko chaque fois pona tozala pembeni na Nzambe, totambola na ye elongo, toyeba ndenge nini akotosa mibeko na ye. Amen, église. Amen. Amen, bana na Nzambe. Amen. Likambo ezali kaka moko ya kotosa mibeko. Soki ozali kotosa mibeko oyo Nzambe azali kopesa, Nzambe wana azokota na bomoi na yo,
azali pe kovanda na bombo na yo okomona ke misala oyo nyonso banai kosala misala wana ezali kokende liboso okomona pe ke vie na yo ezali kokende kochange okomona ke oyo nyonso banaki koluka depuis de temps en temps ezali kokende kochange ezali kokende kobanda komimonisa ezali kokende kokobanda sikoyo kosimba yango na maboko ezali formule magique te Amen. ezali kaka obéissance amen amen Amen. obéissance na makambo ya Nzambe bandeko ezali kotinda biso kokomisa biso na sanctification amen amen Amen. toyeba ndenge nini ya koobéir obéissons à la parole de Dieu ndeko mwasi ndeko mobali liloba na Nzambe ezala bilei na yo ya chaque jour ezala bilei na yo Amen. que la parole de Dieu soit ta nourriture quotidienne. C'est que tu manges chaque jour. Réveille-toi un matin, ou ezala pourquoi, ezala moi. Cherche même à lire ne fût qu'un verset de la Bible. Amen, amen. Amen. Amen, il boit à la Amen. aux autres verset, aux alliés, aucun de méditants, aux autres dans mon photo romanté, ou bien des mukanda, n'importe quel livre. Pour les alliés, ils n'ont pas ensemble. La parole de Dieu nous dit qu'au commencement, c'était la parole. Et la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Amen. Donc, il y a un zolo bâti. Et quand on a bon moyen, et vanda libéra, il y a un ezali nzambe yeboko. Amen, amen. Amen. Amen, église. Amen. Soki il y a un vandi na kata misada na yo, et vandi na kata motema na yo, yo moko okomona ke vie na yo bakamu nyonso ezali kokende na kobongwa. Amen, église. Amen. Amen, bana na Nzambe. Amen. Amen, église. Amen. Ça fait presque 3 semaines. Tozali, chaque fois qu'on met dans cette concernant, on est en train de parler sur ces versets. Tozali koloba, présence yanzambe. Présence yanzambe na bomo etobiso. Vous vous rendrez compte avec moi que makambo oyo nyonso tozali kosala chaque fois tant que tozali koya tozobonela même que ça soit en église en ligne ezala awa na église makambo nyonso tozali kosenga tozali koluka maboneli na biso ezali kaka ke Nzambe asala mais Nzambe wana kosala te soki azali kuna yo ozali awa yo ozali mosika na ye amen amen Amen. amen église Amen. amen église Amen. présence ya Nzambe na bomoi na biso présence na Nzambe na bomoi na biso ezali kolongola mikakatano oyo nyonso ezali kotongisa biso na vie ezali kolongola ndeko mwasi ndeko mobali verset oyo je pense qu'on a déjà lu ça depuis un certain moment totanga ngo déjà depuis mbala na mbala kala même on a déjà lu ça nous sommes tous des amateurs de la Bible je pense que quelquefois je pense que sur les cas peut-être un verset oyo mais tu ne t'es pas encore rendu compte comme moi thème oyo et Bible à Kinshasa, ce n'est pas la éviter ceux qui bisonnent sur nous allons comprendre la mot vraiment dans le monde. Personnellement, moi, si de Komobali, j'ai trouvé que c'est la base même où il y a Makambo, tout ça à chaque fois. Amen. Amen. Il y a un mot de base, il y a Moussala, oh, tout allons pour ça, la Moutoumoi, Kolomanda, Kokoya, tout ça pour ça, la Kolukaka présence ensemble. Amen, amen. Amen. Kolukaka présence ensemble. Et là, comme vous souvenez de moi, de Komobali, na bomoi ezalité, na présence ensemble. Présence ensemble, ezali ko bongo la makambo belé. Amen. Ezali ko pesa yo vie, ezali ko pesa yo bénédiction, ezali ko pesa yo vie éternelle. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Il est très important. Donc la présence de Dieu a une importance capitale dans notre vie. Chaque fois, ici, quand nous sommes allés au Kenya, cherchons toujours à être la présence de Dieu. Amen, amen. Amen. Tu peux aussi te sanctifier dans le sala. Pour se sanctifier dans le sala, ndenge na kosala musala na yo, ndenge ba règle la musala et pesana. Amen, amen. Na ko respecter ba kozina na musala. Na kosala musala na yo ndenge Nzambe ndenge bakoziro banini. Tant vous allez ko respecter pe ba norme wana, yeba que tu es en train de te sanctifier na kati ya musala oyo ozali kosala. Amen. Amen, amen. Amen. Ozala économiste, sanctifie-toi dans l'économie. Yes. Ozala maman commerçante, sanctifie-toi
na commerce na yo, ozala papa ingénieur, ozala électronicien, ozala agronome, ozala littéraire, Luka se sanctifier na kati ya mosala na yo. Alléluia. Se sanctifier ndenge nini en faisant ton travail na ndenge libeko ezali kosenga. Amen, amen. Amen. Amen bana na Nzambe. Amen. Amen église. Amen. Bandeko Ecclésiaste 3:4. Je pense ezali koloba. Il y a un temps pour tout. Vous allez na tango pona makambo nyonso. Eloko na eloko ezali na tango na ngunde tolobaka na lingala. Amen. Est-ce que papa a encore trouvé verset, pardon, Ecclésiaste 3, verset 4. Ecclésiaste 3, verset 4. Disons, un temps pour pleurer et un temps pour rire, un temps pour se lamenter et un temps pour danser. Amen, amen. Amen. Amen, église. Amen. Eloko na eloko ezali na tango nango. Eloko na eloko ezali na tango nango. Amen. Tango ezali ya ke oseme, après tu vas récolter. Amen, amen. Amen. Tango ezali. C'est le premier verset. 3. 3, 1. Il a un temps pour tout, un temps pour toutes choses sous les cieux. Amen. Amen, amen. Amen. Ah voilà, ça mokili. Il y a un temps pour tout. Ta ya kolela ezali, pe ta ya koseka ezali. Ta ya koseme ezali, pe tango ya korekolte ezali. Amen. Amen, amen. Amen. Amen elibota na Nzambe. Amen. Yango Nzambe oyo acheke eloko na eloko ezala na tango. Tika ke Nzambe oyo ndeko mwasi ndeko mobali akende kopambola oyo nyonso asema depuis des années et des années azozela a récolter. Amen. Amen, amen. Amen. Amen église. Amen. Tika ke Nzambe oyo akende kopambusa bizoli na miso ya ndeko mwasi ndeko mobali oyo alela depuis des années et des années. Amen, amen. Amen. Esengo na ye ekoma mawa na ye ekoma esengo. Amen, amen. Amen. Kolela na ye ebongwama koseka. Amen, amen. Amen. Amen bana na Nzambe. Amen. Nyonso oyo bozali kosalama ndenge nini toujours ntango ozali na présence na ye. Amen bana na Nzambe. Amen. Amen le peuple de Dieu. Amen. Amen l'église. Amen. Amen, amen. Amen. Woo! Problème ezali kaka moko. Tozali komata tongo pokwa butu moi koya na église kokende kokota église en ligne gauche droite. Eloko tozali koluka ezali kaka présence de Dieu. Amen, amen. Amen. Et moi si ndeko mobali tia présence Nzambe na kati ya bomoi. Tia Nzambe na esika ya liboso na kati ya bomoi na yo. Okomona makambo na yo nyonso ekokende kochange. Amen, amen. Amen. Okomona vie na yo ekobongwa. Amen, amen. Amen. Okomona misala na yo ekopambwama. Amen, amen. Amen. Okomona oyo bandaki koluka depuis des années et des années mpe ozwi yango. Amen, amen. Amen. Amen, église. Amen. Amen, bana na Nzambe. Amen. Amen, peuple de Dieu. Amen. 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 Maboko makasi. Tobetela molongo makasi mpona parole na ye. Tobeta maboko makasi. Tobetela ye biloko. Tobetela ye biloko makasi. Présence na Nzambe na bomoi na biso. Amen. Très, très important. Amen. Très, très important. Très capital. Yamondi, présence wana nde tozoya koluka chaque fois awa na l'église. Nde tozoya koluka chaque fois ntango tozali kokutana na église en ligne. Nde tozoya Etela encore Yesu Kristo maboko. Seigneur, au nom du roi, pour ta présence et pour ta gloire. Merci pour tout ce que tu fais, Seigneur. Au nom de Jésus-Christ, nous levons et nous disons Amen. Amen. Alors on peut venir déposer nos mains là.
vois les bontés de mon Dieu. Priez sur les toits de ma maison. Mon âme bénit le Seigneur. Quand je vois les bontés de mon Dieu. Priez sur le toit de ma maison. Mon âme bénit. Oh, quand je vois les bontés de mon Dieu. Priez sur le toit de ma maison. Mon âme bénit. Oh, mon âme bénit le Seigneur. Mon âme bénit le Seigneur. Bénis le Seigneur, mon âme bénis le Seigneur. Oh, rendez-moi le bonté de mon Dieu. Priez le toit de ma maison. Mon âme bénis le Seigneur. Oh, rendez-moi le bonté de mon Dieu. Priez le toit de ma maison. Mon âme bénit le Seigneur. Mon âme bénit le Seigneur. Alléluia. L'âme bénit le Seigneur. L'âme bénit le Seigneur. Mon âme bénit le Seigneur. Amen, amen. Amen, amen. Gloire et louange à toi. Nous allons passer au témoignage. Alléluia. Amen. Chilobo. Yesu. Chilobo. Yesu. Yesu anazali elengi mingi azali kitoko. Amen. Bandeko na mokolo na longwe awa na Canada mpona kokende na Afrique. Na bandeli probleme kaka na aéroport awa ya Canada ya Pearson. Valise mwana na nga asalaki valise moko monene atiaki babiloko électronique na kati po azoli na kosala kofungola eloko na Kinshasa. Alors ntango tokomi namoni baza kokomplike il faut kofutela yango boni $350. Bon komi kotalanga mama ngapi bon mama nga nazalaki nango nga nazalaki na mbongo awa. Alors naye kotala namoni carte moko ya crédit na kati ya gold nanga nabi ok mitala no carte oyo soki ekolikana comme ça valise na yo batie carte eleki $350 basi basali valise batindi yango na bisika oyo ekendaka biloko ya kilo makasi. Andeko na voyagé nakomi na Congo le 23 na longwaki awa le 22 nakomi le 23 juillet. Kokoma nakomi na aéroport nazozwa bavalise mibale oyo nazalaki nango ya ngai ya bilamba na nga biloko mosusu me valise wana namoni yango te. Bon nakei na réclamation na lobi voilà valise boye bon bazwi coupon enregistré yango bapesi nga papier o bon lobi benga na à partir ya 11h jusqu'à 3h ndele bazokanga bureau na bango ya check-in. Andeko nazongi mais ezalaki problème naza na telefone ekoki kofungwama te nakoki meme kobenga bana awa mpona koyebisa bango ke nakomi malamu nyonso bloke. Natikali nazomituna sikoyo nakosala nini ndenge nini sikoyo nakozwa valise oyo nakobenga na biro yango ndenge nini. Ntango après 4 ou 5 jours nde naye kozwa mwana ya mama Mado kuna na Kinshasa ayaki aide afungoleli nga telefone mais ekomaki trop tard mpona kobenga bisika valise. En bref bandeko valise wana esali donc pendant temps nyonso nga nazalaki na Kinshasa valise wana emonani te. Bon mais nazalaki nazobenga mwana nayebisi ye papa
ngai nazoyoka eloko te oyo ezolobelanga ke valise wana ebungi me totia yelika na nzambe oyo nga natamboleli nalongwe Canada mosika kuna na ye kobima awa na 16,000 km nalobi na ye na Jerusalem na Congo nzambe wakabundu anesa kotika ngai te valise ekomonana nazoyoka ye na voix na ye nakoyoka ke azalaki vraiment désespéré me naza koencourage ye kaka bato nyonso bakotuna me boni likambo ngai nayebi na ngai te valise wana nayebi te toyeko nazwi chance ya kokende kuna na checking nakomi nakuti madame moko na kati ya biro natuni ye alobi na nga valise ozwaki yango te mokolo ngai te bon soki nazwaki yango mpona nini na ya kotuna alobi bon napesi ngai talaka bakata ya lista bapapie soki misato soki mine wana okende nango oremplir biloko nyonso oyo ezali na kati ya valise oya nango po totracking yango a partir ya Canada Bruxelles ti Congo biloko nyonso eza na kati eske ngai naza na ide ya biloko eza na kati kuna ya valise bandeko nazongi maboko pamba toye kokende lisusu mbala ya mibale mwasi wana azolobela nga kaka liste yaka na liste oyo napesaki yo bon nazongi lisusu valise eza te nzoka nde bandeko valise esi eyaki eza kuna na kati bisika babiloko oyo eya bakolo nango bazwa te batie yango na kamwa ndako moko boye betala mwasi wana azobalusa ngai kaka na biro na liboso na ye wana na comptoir azokoka kokotisa nga na kati te nakendaka kotala bandeko mokolo oyo nazovoyage mpona kozonga awa na Canada nasilisi kosala bachecking na ngai nalobi Seigneur tikana nakende nano na biro wana natuna nano makambo valise oyo bandeko na ngai kokota nazokota nalobi kala papa na ngai bonjour papa na abi mama valise ezali valise munene bonga bien abi yango oyo Amen. émotion oyo naizwaki na leli nazobelela nzambe ya walesa nazobelela nzambe ya Amen. bandeko papa wana alobi na ngai mama ntango eyaka makasi ye nde atelemaka moto asi Amen. ozomona siko valise esali soki presque 3 semaines ezali awa na kati ya nini atali na kompiro alobi mene oyawa mbala mibale Janet oyo amonaki te mpona koloba na yo kota kuna na kati omona valise asiminga na loboko tokei valise yango wana efungwami te eloko moko te kobimba ndenge ezalaki bandeko nazwi valise babimisi yango libanda me nazolela kaka mai ya miso ezotanga ezokoka nazokoka vraimen kosekalme te nzambe napesa nini nakopesa nini naza nango te naza kaka kopesa motema na ngai mobimba Amen. oyo nyonso oyo osaleli ngai papa napesi yo nkembo ezonga na maboko na yo bandeko yango naye kobenga mwana nayebisi ye abi mama ya solo ngabi je t'avais dit la valise est là maintenant sikoyo tomemi yango na ndeko oyo amemaki ngai na checking ye nde moto asengelaki akenda kotika ngai na aéroport ngabi eza na voiture na ye ekokende na 14e rue bongo mwana oyo asengelaki aya kozwa akende kuna akenda kozwa valise bandeko nakumisi nzambe nzambe na monene Amen. Nous allons continuer notre témoignage. Nous allons témoigner pour l'âme d'Azamé. Amen. Alors, sur le témoignage des entiers, nous allons communiquer dans l'issue. Communiquer à l'Ibosso, lobby lundi, nous allons un cycle de prière en ligne à partir de 21h, donc lundi, mardi.
prière et intercession. Mercredi, toujours à 21h, nous avons la prière et la combat spirituel. Jeudi, la même heure, 21h jusqu'à 22h, nous avons enseignement biblique avec l'équipe pastorale. Vendredi, la grande veillée, la grande prière de combat spirituel à partir de minuit jusqu'à 1h, 1h30. Samedi, nous avons la prière en ligne, il y a intercession, mais sur demande. Au béni numéro et téléphone, nous affiché sur WhatsApp et Église, soit numéro à maman Esther, maman Angèle, ou bien Raimoko. On va vous donner des précisions pour cette prière de samedi seulement. Et puis dimanche, on continue encore. Je pense que le pasteur aura le temps pour clarifier ce qui est récupéré dans quelques jours, veillée de prière automanquée. Donc tout dépendra de la disponibilité à la salle et au maman numéro. Ok, mais je laisse ça, le pasteur va annoncer ça pour nous. C'est une nouvelle triste, mais je laisse la priorité à notre pasteur. Amen. Amen. On fait sa notion là et puis on passe aussi à la clôture. Amen, amen. Amen. Amen, peuple de Dieu. Amen. Amen, Bana Nzambe. Amen. Donc, commis à la fin. Liloba na biso ya lelo ezali kaka liloba moko koluka kozala toujours na présence ya Nzambe. Amen, amen. Toluka ndeko mwasi ndeko mobali tozala chaque fois na présence ya Nzambe. Ezali très important na bomoi na biso. Pourquoi? Parce que présence ya Nzambe nde moto ezobongo na makambo. Amen, amen. Amen. Présence ya Nzambe nde ezopambola. Présence ya Nzambe nde ezobikisa. Donc eza présence ya moto mosusu te. Présence ya Nzambe. Tolukaka chaque fois, même si tozali kobima tozokende mosala tozali kozonga, mais créer au moins un temps, même 10, même 15 minutes, même 5, 3 minutes. Ofukamina na liboso ya Nzambe na oui papa, en tout cas na commission pour ozali Nzambe. Donc les fils que deux paroles. Na commission papa pour ozobatela ngai. Nazo commission pour na bandeko na ngai. Donc comme ça, plein de paroles seulement. Pas multiplier par parole les non plus. Amen, amen. Amen. Amen, il vote en Nzambe. Amen. Je pense qu'il y a de cela 3 ou 4 semaines. Dans l'église en ligne, tu fais ça, message, requête pour la maman na biso de ko na biso leki na biso moko abandai ko bela. Azaraki akotaki na nini na koma. Ezali maman Véro Kabeli, moi c'est à pasteur Richard. Je pense que nous on se rappelle quand même la ligne. On fait ça la requête. Pasteur Richard, aza ndeko na biso chaque fois tant papa ayaka awa azalaka na biso pour avoir ba yebiete. Mais maman azalaki na hôpital. Il est resté un peu temps et toujours dans le coma. Bandeko na biso awa bakende kotala ye na hôpital, on a prié. Moi aussi je suis allé à l'hôpital, on a prié. Mais oyo mokano Nzambe ndenge ya eseko kusamaki la volonté de Dieu esalami. Biso oyo tozali banani si on prie, tozali kaka kosambela. Mais chaque fois, tu dois le mettre dans la robe. Amen. On dit chaque fois que ta volonté soit faite. Ce qui fait que le Konabiso, à un côté Kabiso, ça fait 3 jours, 4 jours maintenant, si je me trompe. Donc, à Koufa, à l'hôpital. Bon, nous avons aussi communiqué à l'église, le Konabiso, déjà, qui déjà pour consoler papa na kolana Milton. Mais le programme ya matanga on n'a pas encore mené.
biso ezali kaka ezala na pasi ezala na bisengo tozali toujours kokende kokumisa nkolo. Amen, amen. Po ezala pasi na nga ezala pasi na yo, donc ezali kokende kolongola bonzambe na ye te, ye azali kaka nzambe. Donc ata ozali na pasi fukama yebisa ye papa napesi yo merci mpo na pasi oyo. Ozali na esengo fukama papa napesi yo merci. Donc ye moko nde moto ayebi na moment nini ifale azwa mama fero. Amen, amen. Nde nouvelle ya matanga oyo zu communauté azali ndeko na biso. Donc tomonanaka tokutanaka. Donc nouvelle oyo toza nango yango wana tobosana te chaque fois mpe kotika ye na bapamboli. Et puis ntango programme ekozala déjà eselimi tokoluka moyen ya komettre yango à la disposition de tout le monde mpona ntango ke ngonga ekoka ya nini tout ce qui va se faire oyo akozala mpe na temps akoleka ke kokonsole bango mpe aparticipe na bacérémonie. Amen, amen. Amen bana na nzambe. Amen église. Amen, amen. Tobosana ndeko na biso wana te na mabondeli na biso. C'est une famille éprouvée parce que toza na eloko akopesa bango te, mais losambo na biso c'est vraiment très important. Losambo na biso vraiment c'est très important mpona bao batikali nzambe apesa bango courage akolisa bango atiki tala molongo ya bana bango moko na papa. Donc vous connaissez un peu makambo ndenge ezali. Amen, amen. Amen, amen. Totika bango chaque fois na maboko nzambe na mabondeli na biso mpona nzambe asunga bango. Topesa mpe nzambe merci na ndenge azwi ye ezali mokano na ye ezali kodépendre na biso te. Amen, amen. Une fois donc on parlait toyebi ke chaque fois ntango makambo ya liwa eyaka c'est normal qu'on pleure, on grince des dents. Pourquoi? Parce qu'on perd parfois un membre de la famille que peut-être on ne verra plus. Amen, amen. Amen. C'est normal qu'on pleure quand il y a un membre de famille, un ami qui est parti. C'est normal qu'on pleure. Mais il y a une chose très importante. Pour nous qui sommes chrétiens, amen, amen. Amen. Le problème de la mort, nous prenons ce problème chaque fois avec les yeux de la foi. Amen, amen. Amen. Tozozwa kaka na miso ya molimo toyebi ke tozobotama tokoli après toleki. Amen, amen. Tozoya awa chaque fois ici prier ntango na tozosambela mabondeli ezalaka tozoluka mokonzi ya likolo mpona kokende lola trouver une place là-bas. Amen, amen. Mais na lola tokokende na makolo te. On ne prend pas le bus, on va passer toujours par la mort. Mais d'une façon humaine, on n'a pas encore accepté la mort. Amen, amen. C'est normal, les alliés autres, les alliés na mobanga, on n'a pas encore accepté, mais on prie chaque fois pour aller au ciel. Donc c'est par la mort qu'on doit partir, ce n'est pas par le train ou par l'avion non plus. Donc, bisous à l'ennemi, prenons ça toujours avec les yeux de la foi. C'est seulement quand aux autres vous allez proposer en Jésus-Christ. Mais ils allaient porter ça au courage. C'est là où tu vas supporter. Zoto, tu vas pleurer du matin au soir. Amen, amen. Tous à chaque fois, avec les yeux de la foi. C'est pour cela, chaque fois, quand nous allons pour la Mukanatongo, nous allons combler la mort chaque fois pour nous esprit à Koufa. Ata pona nous était non tous les étés tant que zoya non faut la moquette attend faut qu'on décale en à la musique. Chaque fois on doit prier pour ça. Amen, amen. Amen. Pour comme il a sur la totalité de nos bons autour de là. Seigneur Jésus-Christ, nous te merci pour ta parole. Sala ete liloba oyo elimi na kati ya leloko papa. Ekota na mitema na biso pe ebota ngoma. Tia na mitema na biso papa posa ya koluka toujours présence na yo. Tia na mitema na biso nkolo liloba
mwinda cha sagesse papa na kati ya mitema na biso miso na biso chaque fois ezala kofungwa mpona kotanga liloba na yo tozali kotika ndeko mwasi ndeko mobali oyo asedeplasaki na pokwa lelo mpona koya koleka elongi na yo na maboko na yo papa yo pambola yo obatela oyo nyonso azwi tante ya kokoma awa lelo papa loboko na yo ezali mokuse te mpona kopambola ye place azali tozali kotika journée oyo pokwa oyo na kati ya maboko na yo papa sala ete ndenge tozali kozwa nzela esiko tozonga yo ozala liboso ndenge tobandi na yo ti ndenge tokende kokoma na ndako ozala kaka na kati na biso ozala kaka na bomoi ozala kaka na bomoi na biso ozala toujours avec totambola na yo elongo mpona lokumu akombo na yo papa yo ozali mokonzi mpe yo ozali mobateli tozali kotinda papa yo liboso na bisika nyonso kolo oyo bandeko na biso oyo bazwaki libango ya koya koluka loboko na yo te lelo awa papa yo tala bango na miso ya makolo tala bango na miso ya mokonzi na bakonzi pambola bango bisika bazali mimonisa na bomoi na bango mimonisa nkolo na bomoi na biso oyo tozalaki awa yo Seigneur Jésus-Christ tozali kotika ndeko mwasi ndeko mobali oyo atelemi na kati ya lelo na fu ya mosala maboko na yo papa misala oyo opesi biso na oyo mike oyo emonani papa oyo toyei kotyelo tobonzeli yo lelo nkolo papa pambola oyo loboko etya na kese na yo lelo pambola loboko oyo etya na kese na yo lelo bokonzi oyo ekoki kotya te nkolo salake mbala oyo ya nsima bakotya mpona lokumu akombo na yo pambola misala ndeko moko na moko pambola misala ndeko moko na moko pambola bomo ya ndeko moko na moko papa bana na yo bayebake yo ozali nzambe tozali kokende kotika lisusu bana na biso oyo bakozonga klase nkolo totiki bango na kati ya maboko na yo pasi oyo ezali na kati ya maboko na yo mongona akoki kobotola yango te oyo ezali na kati ya maboko na yo mongona akoki kosimba yango te totiki bango na kati ya maboko na yo makila na yo ezinga bango papa makila na yo ezala pembeni na bango makila na yo esokola bango ebomba bango mpe ezima bango makila na yo ekanga mongo na miso mongo na amona te papa akoka mpe kutu ata kopusana te nkolo oyo nyonso akoya kokende kotya koluka kokende kobebisa oyo nyonso akoluka kokende kodetourne makanisi na bana na biso akutana na nzambe oyo tozali kobondela kutu moi akutana na nzambe oyo tozali kobondela kutu moi nzambe oyo akomonisa na kati ya nzela na ye o papa pesa bana na biso sagesse pesa bango intelligence pesa bango kimia kota na kati ya mitema na bango pelisa moto papa mpona bazwa posa ya koluka yo kutu moi pelisa moto na yo na kati na mitema na bango papa bayeba ndenge nini ya koluka yo bayeba ndenge nini ya kosalela yo bayeba ndenge nini ya kozala chaque fois na présence na yo mpo héritage mosusu toki kotikela bango ezali te ezali kaka yo nde mokonzi ezali kaka yo nkolo ezali kaka yo mobikisi yo ozali mobikisi mpe yo ozali mobateli yo ozali mokangoli mpo yo nde ozali nzambe na biso amen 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 naleli mpe mingi naleli mingi papa nzambe kita na bomoi na ngai okende kopambusa mpinzoli na ngai amen amen yebisa nzambe papa lelo oyo kita na bomoi na ngai opambusa mpinzoli na ngai naleli mingi tobondeli au nom puissant de Jésus-Christ. Tenga nzambe na yo yebisa ye papa na lelini eya instant kofu lelo nzambe na ngai pangoza ngai mai na misi ita na bomoi na ngai oyo nyonso ekoka te nzambe ita na bomoi na ngai oyo nyonso enamuka esalamuka ita
oyo nyonso ezalaki kolamuka te etelema kita na bomoi na ngai kita na bomoi na ngai o nzambe na nguya nzambe na bomoi tozali liboso na yo papa totiki bana na yo na maboko na yo kolo bambusa biso mai bambusa biso mai ya mikokolo toleli mpe mingi kolo toleli mpe mingi papa toleli mingi papa toleli mingi nzambe na bomoi tika na bomoi na biso bambusa mai ya biso kolo bambusa mai ya biso papa oyo ezalaki ya kokufa lelo oyo ekende kosekwa oyo ezalaki ya kolala lelo oyo ekende kolamuka o mokonzi na bakonzi nzambe na nguya nzambe na bomoi olingi nzambe basusume kaka yo papa ndenge mope nzambe ya kokubalisa oyo tozali kobelela motumoi tika papa kala lelo oyo tika mokonzi na bakonzi tika nzambe na nguya tika nzambe na bomoi tika papa tozali na posa na yo tika na bomoi na biso fongola mikoti papa fongola lona papa fongola lona mokonzi mapamboli ekika likolisa na kati ya bomoi na biso lelo anansele ekika ekisa na bomoi na ngai ekisa na bomoi ya ndeko moko na moko lelo eza lelo yo ozali nzambe ya lobi te ozali nzambe ya lelo kita na bomoi kita na bomoi ya eklesia sala nzambe na biso tozali kokuka yo na motema moko koto na mitema na biso banda kita papa kita nzambe na nguya kita nzambe na bomoi kita nzambe na ngai ozali wapi papa ozali wapi mokonzi ozali wapi nzambe kita lelo na bomoi na biso kita na bomoi na biso kita na bomoi na biso papa kita papa lekora loboko lekora loboko na yo papa lekora loboko mokonzi na bakonzi lekora loboko nzambe na nguya lekora loboko nzambe na bomoi lekora loboko Jésus Christ Nazareth lekora loboko na yo doleli yo papa kita na bomoi na biso kita osala lelo kita osala solo kita osala mokonzi na bakonzi kita osala nzambe na nguya kita osala nzambe na bomoi au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus oh Seigneur Jésus au nom puissant de Jésus oh Seigneur Jésus oh Seigneur Jésus oh Dieu la bakonzi lisungi kinyapelo kikonanga ekouta kaka epai na yo papa kozela lisusu te ngai awa makasi nyonso esili bapasi mpe minyoko eleki nandimi papa yo lelo ngalanga papa telema yosala bika mwakati na bomoi nanga lisungi kimia mpe lobiko nanga ekuta kaka epai na yo kozela lisusu te ngai awa makasi nyonso esili bapasi mpe minyoko eleki nandimi papa yo lelo nanga amen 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 église amen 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 tobetela nanu nzambe maboko na kati tobetela ye mpe minolo oyo azali mokonzi oyo azali mobateli oh Seigneur Jésus amen amen
présence ya Nzambe na bomoi na biso. Amen. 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 Présence ya Nzambe na bomoi na biso. Amen. Yango nde tozali koluka butu moi ndeko mwasi Oh, ndeko yes. mobali. Amen. Soki Nzambe oyo akoti na bomoi na yo, mbongwama ezali koluka. Amen. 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 Oyo nyonso bandaki komona ya makasi okomona ekomi pete. Amen. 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 Isika baninga babandaki koleka na facilité yo soko okomi fo kosala baacrobatie ebele okomona mpe ekomi pete. Amen. Amen. Tosa kaka oyo Nzambe azali koluka. Alléluia. Liloba na Nzambe Oh yes. oyo nyonso oyo ezali zero. Amen. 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 Solution ezali awa na kati ya Amen. Amen église. Amen. Solution ezali kaka na kati ya liloba na ye. Amen. Amen église. Amen. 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 Tozali kokende koyemba Amen. mpona lokumu na Nzambe. Amen. Oh, yes.